Mon effort n'a gagné, assurance n'a gagné, consolation n'a gagné, ça y est. Mon effort n'a gagné, assurance n'a gagné, consolation n'a gagné, ça y est. Avantage n'a gagné, succès n'a gagné, réussite n'a gagné, ça y est. Avantage n'a gagné, succès n'a gagné. Récite nanga eza yesu. Bozali et belé partout dans Mokili Mobimba. Yakolanda votre humble serviteur, Papa Lomo Mamba. Et longo na fondation Nabiso FLM Fondation Lomo Mamba. Bozali ebele, ebele, ebele. Tolobiti kanzamba lola a pambo la binonyon sobo mesana kolanda biso partout na mokili mobimba. Surtout bo ba oyo ba sabona, surtout ba oyo ba sepela la musala oto salaka. Parce que epai na biso awa, mutu mokote asomba mabele, asomba lopango, aleli. Biso tolobi kaka ke tikanzambe a pambo la binonyon so partout na mokili mobimba. Bon mesana kolanda votre humble serviteur Papa Lomo Mamba et longo na fondation FLM. Awa tozali wapi kaka ndenge na yebisaki bino ke mbula ya sika makambo ya sika. Ouais, 2022 ezali mbula oyo ya lipamboli me poza la lipamboli po na yo sala musala lokola tozo sala ngobo eto telemi na kati ya moyi po na kosala bino video oyo. Nazali kaka na komini ya Nsele awa na quartier Mpasa bisika na telemi awa. Mpasa ezali wapi soki outi aéroport ozo kende Nsele po kende Maluku Bandundu. Soki oleki kaka aéroport dans 4-5 minutes nde bisika na telemi awa. Po na kolakisa bino lopango moko ezali awa. Ezali wapi awa na komini ya Nsele na quartier Mpasa. Soko leki kaka aéroport ya ndile 3 minutes 4 minutes okomi bisika nazali awa. Soki ozali na boulevard okomi na balabala auto telemi première parcelle balabala ngo bazo benga ngo tunnel meza tunnel te ezali balabala penza za veni ya munene me ba pesa ngo komboka ka tunnel meza tunnel te. Soki okoti na balabala na veni oyo première parcelle oyo bozali komona na gauche na ngane na telemi boye lopango bozali komona ezali clôturé. Ezali première parcelle siko bisika awa na telemi ezali deuxième parcelle bisika bumuni batie parasoleil kwanga bazo tumba awa bakwise ba mama kuna bazo sala mikate nde bisika na telemi awa pona kolakisa bino lopango oyo ezali na deuxième position soko uti boulevard ou l'équipe première parcelle ou ezali clôturé deuxième parcelle oyo boto telemi awa. Ezali lisusu na croisement ya de balabala, c'est-à-dire awa na telemi na balabala bazo benga tunnel. Komo na ngo tunnel meza tunnel te za balabala, za veni kombo ba pisika tunnel parce que za balabala munene. Eza te ke za tunnel za balabala munene. Soko koti outi boulevard premier parcelle deuxième croisement siko na balabala oyo ezali kokota boyo bozali komona yepe e katisi susu boye na simalanga. Yango tolobi ke lopango oyo ezali 40 mètres sur 18. Tozo loba bien ezali 40 mètres sur 18, c'est-à-dire ezali deux parcelles ya kokangama. Malgré zozanga quelques mètres mais ezali deux parcelles ya kokangama. Na lobi bien ezali 40 mètres sur 18, ezali na deuxième position soki outi boulevard ezali na deuxième position. Nat awa na telemi na balabala na croisement awa benaza peza na croisement ya place ba pango oyo lopango ezali nazali kolakisa bino mulayi ya lopango oyo nazo tambola ndenge nazo kende boye na uti balabala na croisement nazali kokota ndenge nazo ke botala nazo kende na boye ezali 40 mètres weza face ya balabala oyo koti boye wezo sala croisement ndenge na tambola boye ezali 40 mètres. Naza na kati ya lopango wango poske biso tango tolubaka tolinga bato bamona ezali 40 mètres ti awa suka nango yango oyo bisika na telemi awa c'est-à-dire mulayi nango ya boye ezali 40 mètres nazo loba bien ezali 40 mètres na longueur
na boye na largeur ezali 18 mètres. Awa courant ezali mayi ezali nazolo ba bien awa courant na mayi ezali permanent. O tcheka singa mbalamo so tali mapango nyonso eza pembeni. Omona ke minda courant ezali kopela. Awa ezali bisika bato bavan. Awa ezali loko la centre-ville nazolo ba ke awa différence na centre-ville ezali te. Awa osombi awa otongi loko no ya munene appartement, hôtel, restaurant, hôpital nyonso yoko sala ekosimba. Bobenga biso na numéro za sa télévision na biso pona koza votre humble serviteur papa l'homme mamba. Botala lopango oyo ngai moko na lobi ke ezali bisika ya bien. Nyonso mikanda nango nyonso ezali na kati ya fondation FLM na avenue Victoire à 60 quartier Matongé commune ya Kalamu non loin ya rond-point Victoire non loin ya Maya Kalamu tikanzambe a pambo la bino nyonso merci. Point fort nangae, assurance nangae, consolation nangae, zayesu. Point fort nangae, assurance nangae, consolation nangae, zayesu. Avantage nangae.